Bonjour, bonjour, bonjour. Na pesi bino nyonso mbote bandeko na ngai oyo bokolandaka ngai tika nzambe apambolaka bino ntango nyonso bai oyo bapartageaka bavideo na ngai nzambe apambola bino na yango wana ngai mama Magi na ye epai na bino na ye tosolola moke tosolola kaka moke o eloko na yeli kosolola na bino na ngai nasolola na bino na problème oyo ezali ya maladie oyo ya dépression. Donc ezali maladie oyo ya dépression yango nde nalingaki tosolola pamba te kati na biso baafricaine mpe likambo wana ekomi mingi surtout biso baye oyo tozali na poto likambo wana ekomi très mingi na Afrique ezalaka nango okomona mpe ezalaka mais ezalaka mingi te ezalaka penza ebele te mais tobanda omonaka garçon moko mna azali na mibomi fille moko ba mibomi raison penza eyebani te mosusu mpe raison eyebanaki baboyaki yango abibomaki donc eza nango te mpo baboyaki ya mibomaki donc akomaki na position mo boye akomaki dépressif yango siko moto esalaka ke moto asala eloko moko ya mabe. Tokoloba nini na maladie oyo ezali ya dépression? Dépression soki totali yango malamu ezali eloko moko boye oyo ezali moto oyo azali pe na isolement mingi akomaka dépressif. Moto oyo azali na esika moko boye pe aza na kimia te akomaka pe dépressif. Moto moko boye aza na posa eloko moko boye amisalela bima mutu munene boye boye mazomona ndenge akobimela te ekomaka pe dépressif. Donc ezali maladie moko oyo ezali kotambola kati na biso mingi mindele peza babanda ozala nango mpo mindele mbazala nango mingi mais sikoyo biso toye ana bamboka oyo tozokola awa tozosala makambo nyonso na bamboka oyo tomoni ete ezali mpe mingi risque nango ekomi mingi surtout pa ya bana na biso bajeune bakomi na problème ya dépression ebele yango nalobenga tolobela mokie dépression mpona toyeba ete avant nanu likambo esalama comme ça toyeba mutu amiyeba déjà nde totambola boye nakomi déjà na étape oyo nakomi na étape oyo toza na chance bamboka oyo tozali ezali na bathérapie nango bamboka oyo tozali ezali na bathérapeute oyo bazali ke balandaka babiloko wana donc bapsychologue toloba bapsychologue oyo bakolandaka babiloko wana donc bakoki kolandela yango batraitement ya kosolola kaka ya avant ekoma grave nalobi bongo mpona nini pamba te tozali komona na biso tozalaka tout le temps na konti ya mosala okutana makambo wana ebele na yango wana ezali malamu mingi ngai na yo toyeba kotala ndenge ozali kovanda na ndako tomoni dépression ekoti kati mingi na bandako ndeti na mabala tata na mama boyokanaka te tata azali tout le temps na makambo ya mabe kati envers mama bizaleli ya mabe kobeta kofinga na makambo nyonso ya mabe eza pa tata wana sikoyo tata wana aza na mama wana bozaka bino na ndako tozala mingi vie ya ndako na vie ya ndako toza deja na vie moko boye ya isolement oyo touta na Afrique tozalaki na vie ya liberté okepa voisin oyo obimi awa otamboli moke oke kotoyo mais awa tozali na vie ya isolement na Afrique ata mobali boswa na bino te peut-être na baza bamarie baza omona yango ekojouer mpenza kola makasi te mpo aza na bato akosolola na bango mosusu voisin mosusu voisine mosusu bacollègue na ye donc akosolola na bato kaka ebele aza na facilité ya kosolola libanda moto aleki asolisi ye biloko wana ekosalaka ete moto azala isolé te sikoyo na poto oye nanu ntango ye okomi bamisusu ntango kaka okoma nde kaka akomi tama bapesi mwa chambre moko boza 3 personnes akomi déjà na problème ya dépression pamba te akomi na isolement awa akende te filo akota te akoti na dépression donc ezali mpe na bato mosusu bakotaka dépression na biloko donc isolement donc tomoni ete ezali na bato mosusu ko na kati ya libala ntango bino bovandi ntango bozali na kati ya libala mobali azokipe yo te bozali malamu te relation ezali kotambola malamu te elakisi eza facile mpe mwasi mpe azali malamu te mobali aza kose déranger na comportement ya mwasi elakisi ezali mpe facile mpona mobali akoma mpe na dépression to mpe mwasi akoma na dépression mpona moto partenaire na ye oyo baza na ye bazali koyokana bien te sikoyo aza na moto mosusu ya kosolola te azali kose sentir mal à l'aise mobali avandi na salon yakangami na chambre mpo mobali ezosimba te mobali avandi na chambre ye avandi na salon donc bozali lokola soki moto azwi place oyo yo koya te yokende kuna sikoyo ezali ete oyo ye akalisaka na vie na ye yango te moto ezotambola na kati ya libala
yango te ezotambola pe na kati ya mwasi yango wana omoni ete ekozalaka mingi omona bato bakomaka na molimo ya depression. Mobali okomona avandi na mwasi moko boye mwasi yango impoli be mwasi yango ndumba azoyoka makambo mwa bengana eza te moye aloba mpe bato eza te akomaka pe na depression wana ekotinda ye pe abanda pe kobeta mwasi donc aza na susu na maîtresse te akoki kobeta mwasi te maka dépressive aye soki kose contrôle te. Mwasi pe akozala abandi komitikala ye moko akomi na isolement okomona ete akomi pe na depression pamba te azokoka koloba ngo te akosolola te. Basine nini oyo ezali ke oyebaki molonga nini nanga akomi na depression azokende na moment ya depression ezali na basine. Ezali na basine moko ezali okomona yo moko na kati na yo omona ete ozolala te okomi na problème ya pongi. Donc comme na problème ya pongi okeno na mbetu pongi ezate ozaka na makanisi oza na salon oza pongi te partout oza pongi te donc ba pongi no komi kaka moi 2h du temps olamuki moi 3h du temps olamuki ozokoma pe ba 2h du matin olali olamuki pe 6h ozomona kaka donc wana ezali ba signe ya dépression ba manque ya pongi ezali pe ba signe ya ba symptômes ya dépression. Ezali ete ozokaka ba douleur moko boye neti libumu pasi ozeya kotonda do ba mal à l'aise moko boye eza pe ba ebandeli ya ba dépression. Donc oza pe na nzala te appétit eza to komana bana tongo tiso eno lié na opete osali no pe loko moko te eza dépression eza ebandeli ya dépression. Oza na posa osukola te na mwana mwasi to mobali oza na posa ya kosukola te donc soko lamuki oza na ba fatigue makasi donc ça m'a fatigué ozomona ndenge kobimela na mbetu te ezali ba ebandeli ya dépression. Donc omona oza na makanisi ebele likanisi oyo eye elongwe oyo donc bana yo likanisi ezwaka susu stop te donc makanisi na yo ebakisama kaka likolo ya makanisi ozali kokende na étape ya dépression. Tolobela susu ndenge nini okokoma susu na dépression ezali lisusu ndeti ovandi ozoyoka ndeti c'est comme si mutu nezomona kaka ovandi oza yo moko te au moins c'est comme si mutu azosurveille yo ezali pe étape ya dépression donc mutu azosurveille te mais mo ozosentir ke ndeti mutu azosurveille yo ezali étape ya dépression. Ovandi ozoyoka mawa tozala emso lelo mpenza na mokina mawa moko ezalaka ya mokie esili mais soko omoni komi koya mingi ozokoma mpenza na mawa lizotinda yo mpe olela eloko eza nango to obandi kolela obandi mpenza kolela lokola mutu aza na matanga bona leleli nini yango eza epandeli ya dépression. Donc ezali babiloko moko bezolakisa yo donc so olamuki ozaka na mawa moko bilitika bayebi soka mutu akufi donc yo milingi ozoyoka bien te eza dépression malili ozoyoka nzoto na yo malili ozoyoka kaka ba mal à l'aise moko boye eza dépression ebandeli ya dépression. Ozoyoka c'est comme si ovandi mutu moko bazoloba na yo na litoi donc mutu azoloba na yo na litoi azoyebi so omona neti mutu asouffle mpenza maloba na matoi mpenza dépression omona po komi na po mo emso lobby mais olobi yo moko tali na lobi mpenza nga mo malobe bini ezali ebandeli ya dépression. De dépression ezali donc nerf moko mo ya mutu et se déplacer ezokoka soki osupporte makambo te donc ezali babiloko wana il faut kozalaka mingi kotala yango yo mama so oza na kati ya ndako ya solo libala monoso alukaka libala monoso alingaka ete libala avanda malamu mais ntango libala ezali komarche bien te bolukaka ntango nyonso dialogue soko omoni ezali kosimba te luka aide ya libanda mpona bosolola bozala malamu pamba te soki okomi na moment moko ya dépression okomona yo mwana mwasi même na problème ke bamoment ya intimité ozala nango te obanda kosokipe te okomaka na makambo moko boye doki mystique omona oza na moment ya dépression ekobebisa yo mpe nzoto na yo même loposo na yo okomona okomi kobima biloko na nzoto okomi kanda ali ezosala yo bongo eza na mutu mosusu akomona akomi na bamoma wana siko mpona ase défoule akomi komela masanga akomi alcoolique donc akomi komela masanga ebele nzoka nde dépression mutu esali ye amoni jusqu'à so ameli bière moko amoni ke naza bien donc akokontinue komelaka mpona azalaka bien pourtant ifallait aluka docteur. Biso baafricaine tolobela yango te tomona yango kaka ke abeli mutu maladi ya mutu yango wana nde kosalaka bongo mutu mosusu déception akutani na mobali moko alingaki ye mingi mais mobali wana a décevoir ye bakabwani
souci wana o kozala nango souci wana elati et comme ça mutu na étape ya dépression yo to mona balobi ete mutu akaboni na mobali akende ko biboma po akaboni na mobali nzoka nde dépression ni mutu ma mutu elati makasi na dépression na mutu pesi makandisi ya ko miboma pamba te dépression ko tindaka mutu akende ko miboma to mona ka mama moko mibwaki na train papa moko mibwaki na nzela ya train amibomi ezali dépression doki mungongo oyo azoyoka azoyoka voix de yango mutu ezotinda ya siko osala eloko wana kote mosusu eza maladi moko neti kaka diabolique tolobela mais ezali bamaladi oyo ezalaki mutu na yo oza koimagine likambo ezalaka nango te ovandi bolobi ke namonaki mutu avandi pembeni na nga na ozomona ma mutu aleki awa elili ya mutu eleki awa mais mutu aleki te donc yeba ete okomi na moma ya dépression oza ntango nyonso libumu eza ya kotonda ozoyoka mposa kolia te oza folle libumu eza ya kotonda ezali mpe na étape ya dépression pamba te ezali na babiloko ezolakisa yo déjà ke eloko moko ezomarche bien te mpa na yo na yango wana biso esengeli totalaka eloko nini oyo ezali kati na surtout na poto bamama mingi tokomi na baproblème omona mwana mwasi mitika azali komibongisa te motali mingi aza na poto nini aza boye me nzoka nde dépression aza na fatigue wana elataka na nzoto fatigue soki afai na beta ofanda na ye kaka azokanisa te kolia te eloko te fatigue okowumela okomona okomi kokima bato bien soki ozali kose sentir ndeti ngandi naza bona lingisi komona bato te place ya bato ebele ozokima soki omonika place ya bato okimi ozopréféré mosu ovandi yo moko place ya bato ebele okimi ezali dépression donc ezosala ete ekimisa yo na entourage ya bato mpona bayeba te ke oza nango de faut faire attention bovandi place mona bato bazoloba ozomona kaka makelele eza dépression eza mpe na bato mosusu abengi maladi ya makasi ntango maladi wana esili peut-être liso ezofonctionne te ou bien likolo ezofonctionne te eloko moko boye ekotisa bango mpe na dépression pamba te azokoka kosupporte te eloko ya nzoto na ye moko ezosala te yo ezali dépression ezali na batata mosusu mpe bazali tout le temps desi na basi bokabwani azwi mwasi aboye ememaka mpe na dépression mawa ya mingi komemaka na dépression tokomona moto mosusu balobi ete eye mpenza mobali nakufa mitika koma kaka boye mpo na nini me nzoka nde akota na étape ya dépression donc mawa wana ezali mais il faut asolola ngo na motu faut abongisa yango mpona elongwa mais akoti na dépression mpo aza kaka bomone kaka bino boya kaka motu soki akufi tika kaka so moto akufi tika faut kotuna motu wana oza kose sentir ndenge nini ozolala bien kolia makambo nini faut kotunaka ndeko oyo akoyelaki problème ya maladi to mpe ya liwa pamba te soki ekontinue ememaka na dépression na kati na ndako mama na tata bozali koyokana te bitumba ntango nyonso guerre ntango nyonso tata olingi kutu kosupporte mama te biloko wana ememaka mpe bana na bino na dépression tomoni bana ya bajeune fille mwana asali na eloko te na age ya 12 ans mwana aza na dépression 13 ans aza na dépression mwana oyo dépression kuna namoni kutu bapasi ya mokili te dépression mpona ndenge bofandaki na ndako bizaleli ya mama bizaleli ya papa bitumba guerre na ndako mwana wana akokoma na étape ya dépression na yango wana dépression ezali maladi moko mabe soki ekoti kati na mutu maladi wana soki ekoti maladi mentale wana ekoti kati na mutu elakisi ekozwa yo temps soki batraite yo te oza mpe kaka na mpasi ti okokoma mpe lokola ye mosu moto aliboma okoyeba ma ozoloba te okoyeba eloko ozosala te okoyeba susu kosedesine na eloko te yango tomoni eza na bato wana mingi omona so ya kobenga motu ngaki ya miboma bamemi ye bakotala malamu eza dépression na yango wana ngai na yo eloko nini tokosala mpona tosauve mosusu tosauve oyo ezali biso moko baafricain tosauve oyo ezali entourage na biso ezali kosolola ezali kozala malamu envers mutu oyo bozali na ye ezali très important na kati na ndako batata botikala mine bizaleli wana oyo komona ndeti yo kaka ganki yo kaka ndeti yo leki ozodétruire mwasi na yo ozodétruire moto bozofanda na ye na kikope copinage ovandi na moninga olingi kofaire souffrir moninga abenga oyambaka te moninga asala boye ozomona neti yo na yo ovanda no 2 jours 3 jours po benga no mpe copain no te obenga mpe copine na yo te ozomona ngo normal mais pourtant moninga afandi wana alingi yo azali koraisonnement wana ti akoma na étape ya dépression tozomona mpe mona mwasi mpe abomi mpe mobali dépression mobali mpe abomi mpe mwasi dépression mpona motu normal oyo nzambe asali te po mutu normal on nzambe asali soki alingi aboma mutu akozwa yango tante na bitumba omona kaka okufi mais soki mutu azwi ma préparer penza koti bana na voiture akeya bomi ezali dépression siko biso baafricain toyokela yango soni
eloko wana ya dépression toyokela yango soni soka komeki babe kasi eza maladi ya bato ya mitu non tozodétruire bana ebele bagene mingi baza na problème wana bamama mosusu okomona mpenza soki avandi bofandi place bandaki koloba bandaki koloba meli radio dépression bon eza na bato mosusu de nature alobaka na ye mingi mais eza na bato mosusu alobaka te mais so akute na moto abandi kokuakula lisolo oyo azwi oyo atiki azwi oyo atiki azwi oyo atiki aza na lisolo moko te ezali basigne ya dépression tosungana biso na biso na société africaine tosungana biso na biso ntango omoni moninga azali bongo solola na moninga explike moninga bapsychologue bazali mpona okokende kosolola eza te bapesa yango bakisi ntango yo omoni oza na kati ya ndako libala na yo ezali komarshe malamu te luka aide nanu na yo moko luka pa docteur na yo ya ndako solola na généraliste akoyebisa yo te ezali problème boyekende pa psychologue pamba te ezali na badocteur mosusu ya ndako bagénéraliste akobanda mbala moko kopesa yo zwa kisi oyo ya pongi mama yo ozwi kisi ya pongi eza malamu mais okobanda kozalaka na kisi ya pongi soki omeli yango oza malamu olali okolamuka oza nango ozongeli su makambo yango après omeli su kisi ya pongi okokoma mpe ntango ozomela yango mingi okomi mpe na okomi lokola baloba yango nini ana pengingi donc okomi lokola mutu moko boye otikali nango otikali lokola na likambo wana ya donc sans yango okovivre te omona ndeko ye mutu azoremplace baplace moko boye eza vide mpo na yo bakisi ya pongi mo mutu apesi omela kisi ya nga maso nameli kisi ya pongi te nalalaka te eza mabe eza dépression donc so docteur ya ndako apesi yo bongo oyebise non eza nano problème nga namoni peut-être nakenda pa psychologue mpo pa psychologue so okei bobanda osolola akotuna yo baquestion akopose yo baquestion ndenge ozalaka na kala na ndenge okomi sikoyo eloko nini ezali malamu sikoyo eloko nini oyo ozomona ezali malamu te tochange te pa na yo ezali très nécessaire mutu mosusu ya dépression mpo ebanda omona mwana na bana na biso bagene oremake mwana na aolinga su place bato bazali te akokoma okima classe mwana wana abozaka na chambre do soki aza na chambre aza na kimia siko soki aza na chambre omona mwana na oyo ya jeune fille ya jeune garçon soki aza na chambre okomona ye te avanda normal nde bato bavandaka akovanda akomilinga boye mpenza amikangi ye nyonso na mbetu yo soki okoti okandisi mwana lali te amilingi ye moko mpo azobundana na eloko moko boye kati na ye donc ezali basine ya mabe ya dépression ndeko na yo to mobali omoni mwasi na yo akoma na elaleli ya bongo ya boye mpenza milingi nzoto nyonso mikangi ezali sine ya mabe azobunda na eloko moko boye kati na ye ubien mobali omoni mobali avanda susu tout droit boye te soki na mbetu kaka mbetu amifiniki dra azomona na ye normal mwasi azomona na ye normal so afandi na mbetu outi mosala oyebi oza kaka na mbetu ena aza na wana mbetu nafandi na ngai ezali mabe ezali sine ya dépression mpo motu ifo asepelaka alamuki sete edita ekoki pardon mbetu tokabwani tunakei ezali très nécessaire pamba te na mbetu wana avandi aza na makanisi oyo na oyo na oyo na oyo tokomona mutu mosusu tellement makanisi eleki ezoloba na ye mpe miboma na oyo dépression etindaka bongo milimo wana akoyoka mpenza mongongo na ye soki nazoloba yango pamba te nakutani na chance na mosala na ngai soki ozali kosalaki interprète na bato oyo peut-être alobaka allemand te alobaka français te ozali kosalaki interprète okomona maloba wana oyo bato wana balobaka koyebaki oyo ezali maladi moto akoloba mamaki azoloba bongo aza docteur naza docteur te mais expérience oyo tozali kozwa na misala oyo tozali kozwila mbongo yango tosala ete tosololaka na société na biso tosololaka biso nyonso mpona tozwaka mwa mayele pamba te okomona lobi soki ewumeli mwana abebi mais soki eza na ebandeli omoni mwana aza bongo yo banda ntongo ofandi na mbetu asukoli te alie te eloko te mais aza na ye ka na mbetu ayokani mpe nzala te ifo kolandela mwana wana ifo kosolola na ye problème nini ozomona ndenge nini ozosentir ndenge ifo kotuna ya mwana ozolala bien ozoyoka badouleur kati na yo ozoyokaka mpe nzala mpenza ntango olalaka ozoyoka bato bazoloba na yo ozoyoka makambo nini ozoyoka ozomona nini okomona mwana mpe awa bana obetolo liso soki omoni mwana mama nazozala ta na apeti te okenda pa docteur bakomi bakisi neti ya banini mo apeti ba biloko moko boye omoni esimbi te mama nazolala te so na bati na betu nalala te il faut kotala mwana azolala te nini okei osolola docteur bozwaka bakisi bizwila te maladi ya thérapie oyo ya dépression ebandaka nango nao na kosolola pamba te bakisi nango mpe ezaki ferliche bakisi nango ezali mpenza malamu te
ebandaka nango na kosolola pa psychologue. Donc soki okei pa psychologue bokosolola abandi kotunoka bakestion malema abandi kopesa oyo bachance bayele ndenge nini okosala mpona obima na likambo wana. Bana mususu na école akwele na problème moko be bato bazotumbola ye ou bien eloko moko azolinga sala esimba te na moment ba examen bana mususu bakweyaka mpe na dépression. Ezali mpe na basi mususu bakweyaka na dépression na ntango ya zemi aza na zemi me aza na makambo moko mystique donc kolela mawa makambo ebele donc basi wana mpe dépression mpe ya zemi ezali. Dépression mususu ezali héréditaire mpe ya famille. Donc koko moko boye ndeko moko boye azalaka na dépression okomona ete wana pe onga pe nazalaka na dépression wala ndeko de pe nga pe nazalaka ndeko de so mususu azalaki na dépression. Donc eza biloko moko boye ya famille eza pe héréditaire yango soko ke pa docteur wana pa psychologue akotuna yo na famille na bino nani abelaka dépression po ayeba ko orienter ngo eza ya boye eza ya boye na yango wana ezali nango maladi moko koyokela soni te batata na bamama mais pona ekoma grave te esengeli toyeba kotalanaka kope na ngai mobali na ngai aza ndenge nini mwasi na ngai mpe tozomarche ndenge nini mabe ekoti mingi na bacouple. Soki totali makambo ya dépression oyo ezali ya bacouple mobali ozoyeba te nini osala kati na mwasi naona mabe oyo ozolakisa ye mwasi mpe azoyeba te nini osala na mobali nini oyo azolakisa ye yango wana siko ntango bino mibale bobebi boboti bana bokobebisa bana wana bakokoma na problème wana. Na yango wana tozomona bandeko mingi baza kose retrouver na bapsychiatrie pamba te na ebandeli bakipaki yango te na ebandeli eyakoma bizaleli mabe akoma motema mabe boye mutu moko baza na facilité ya kosilika pamba mutu moko aza na facilité ya koswana pamba il faut faire attention nakala azalaka bongo takoma boye ndenge nini eza babiloko moko badépression. Et l'accès dépression c'est une maladie mentale eza maladie moko oyo kovanda bosololi balakisi oyo bandenge nini okosala mutu akoloba na soki omoni ozali ndeti na kanda obimi libanda mpo nozwa mopepe omoni ndeti boyoka te na mobali na yo basala thérapie bino mibale boya na mobali no bosala thérapie ya couple yo oloba mpo mobali na yo mosusu ntango tovandaka na famille ebima nde mosusu mais thérapie wana ezala bakeso baotuna bino ekosala ete mutu aloba mpenza amibimisa. Donc ezali ke bazotuna bino ba psychologue wana kotuna bakestion baotuna bino bakestion wana ekosala ete bosangana bobimisa bavérité moko bomona bino bose retrouver c'est vrai vraiment ya solo mpenza ya malamu tosalela rombo mobali wana biso asalaka o mabe mosusu abebaka déjà epai na bango ndenge papa na bango baosala mama na bango ye mpe abeba bongo abandi kosala yo bongo sikoyo ntango bolandi thérapie ya couple okomona acomprendre abi tata na biso mpe azalaka mabe papa na biso mtaka mabe mama na biso azaki na ye bien donc nga pe fana linga naza malamu na mwasi nanga soki te na kosuka nde papa nanga sukaka mama nanga kendaka donc ezali babiloko moko ya bongo donc na moment na bozo solola soki ekomi déjà trop tard omoni mwana na milimo moko boye omona mwana badi komi kata awa faut kotala quand même mwana akoli faut kotala pour la plupart ya bato ya dépression bamikataka nde awa amikati pena na Gillette pamba te dépression ezotinda ye amikata sikoyo bayeba azokata un jour bata dépression bamibomaka awa na musisa oyo pamba te akataka sotaka ngo alekaka likolo mais amikati omona maboko bana mo baza mona pota na maboko amikata neti ba Gillette neti banzoloko donc ezali dépression mte esala ebo so comme déjà na ba étape wana comme ba étape ya mabe mwana azolia te ntango azolia te akobela malade akoma na estero donc lakisi maladie oyo ezalaki soki ozolia te nayebi te na français babenga yango nayebi kakoma nango estero donc ozolia te après ozoyoka no mpe nzala te oliaka mpe te ozoyoka no mpe nzala te ou bien olie okei osandi yango olie okei osandi yango ezali ke mpona mwana wana aza na dépression abandi komona aza monene na leki il faut na diminue ezali mpe dépression. Mwana peso ko moni akoy munene makasi solola kana mwana bo changer régime pour adiminaka poso akoy munene makasi babandi ko finga na libanda akoma na dépression. Soki mwana tia baby déjà to pe yo mama baby déjà pour na ko récupérer facilement za kapasi okoma mutu ya bakisi wane kozala ka bien te soko zo landa ngo malamu zo mbele ya bususu munene makasi raisonnement na ope community mutu alali et pourtant batiango pona ozala bien mais ba peso bakisi yango pokaka elongola milimo wana ya komiboma elongola milimo ozomona bato ba liaison ozosala ke bato bazoya
mingongo wana oyo kango susu te elalisaka yo mwa mingi ba repo okobeba pe okoma munene okoma bizali donc munene mo muso atali o muto aza malade donc munene na normalité muto so atala bike yo mwana munene eza ya malade donc mutu moko mona zo rêver donc mwana mo akomi ko rêver ezali pe dépression ovandi bando vanda ki o babengi ata 3 fois na yango wana ezali malamu te to sauver o ezali bato o tozala bango pembeni to sauver o tozali pembeni na bana na biso to talaka bana mingi pamba te soki lelo mutu mususu abebi na kati ya ndaku ekoyeba na teki abeba na kati ya ndaku tozali komona ete na ba couple ba désordre ezali koleka mingi pamba te obali mobali moko bazaka na dépression na kala aye a détruire yo to pe azanango azoyeba ko se traiter te a détruire yo yo pe tango otikali oboti pe déjà mwana obandi ko détruire pe mwana na yango wana soko moni makambo ya bongo esali koyelo mingi makanisi mingi o nga na tangi ndambo o na yebi otangi yango omoni ezali koyela yo mingi luka okende koluka psychologue pamba te soko kena docteur andako mususu akopesa na bakisi oyo esimbi tatindo pa psychologue ezolekisa o temps kende pa psychologue bazalaka partout okei oluki psychologue oexplike oyo ozosentir olobi anga bana nakufela ndeko na ngai ta na santaka boye bana nakufela kamaradi na ngai na santaka oyo banda na libala na ngai naza na kimia te bana na bala tala nakoma kosentir boye na classe na biso bafinga anga parti wana nakoma na kimia te tala nazosentir boye bakolakisa yo eloko nyonso psychologue akolakisa yo nini okosala akobana nani kosala biso baséance wana biso na poto toza na chance ezali supporté epai ya assurance maladie akofutela o 5 séances après 5 séances de bakonfirmaka ke mutu oyo esengeli alanda bathérapie mingi mpe akende komela bakisi na 5 séances wana psychologue akotala yo moko koyeba ete ndenge na okepa psychologue échangement bandi ndenge na okepa psychologue na omona su babiloko abongo te bamama na batata to telema soko moni muninga aza bongo telema ede muninga solola na ye mama na moni ndenge ozokendele boye na omona o malamu te mama masango oyo ozomela na modele ezali malamu te yaka tokende mpona nayebi docteur mobo omekaka kosolola oyo explikaka makambo pete mpa na nga okobomba me oyo explike tosolola tozalaka bakamaradi te oyebolie bomeli boseki okei solola na moninga eloko nini yo ozomona ya malamu te eloko nini ezoderange yo mikolo oyo mpo ifo koyeba kotalaka moninga bozalaka na ye azalaka ndenge nini azalaki ndenge nini akomi ndenge nini ezali très important pamba te dépression ekoti na société na biso mingi to aider société na biso africaine mpona tolongo na biloko wana okomona baguerre wana ekosila bato bazali komiboma makambo ebele tozokondane tata wana bomi mwasi na bana mama wana bomi mobali dépression pamba te akangi azwi mpe aide te abomi etindi ye na molimo aboma abomi na yango wana toyeba biso nyonso toyeba kolukaka aide badocteur nyonso bakendaka kotanga bazali nécessaire na vie ya motu bazali nécessaire na vie ya motu ovandi yo moko mama omoni yo tobingani naza boye nakanaka te vie na ngai ezala boye nakanaka te nazala célibataire na bana nakanaka te namifandisa nga moko ntina age oyo mobali wana alekiseli nga bata kende koluka psychologue osolola kaka soki osololi nde okozwa chance ya kozwa mobali mosusu chance wana mpona nini mpo otravaille sur yo omaîtrise ke mobali na omutu azalaka mabe me mibali nyonso te omaîtrise ete mwasi na omutu azalaka mabe me basi nyonso te omaîtrise ete copain na omutu azalaka mabe me bacopain nyonso te omaîtrise ete mama na ngai na papa na ngai couple na bango mutu ezalaka mabe me bacouple nyonso te na yango wana ngai nasolola na bino na ntina ya dépression ezali maladi ya malamu te ntango tokoyokaka boye tozali mikolo yo moko mpe beta landa baexplication malamu pamba te ezali maladi ya malamu te moto mosusu aza na dépression eza kotinda ye akende kosombaka kaka asombaka biloko asombaka bilamba biloko akolia akobanda kosomba ye asombaka ne kaka eya dépression akoka kozala na mbongo te mbongo wana ifo ebima kaka kosomba mpe eloko yango yeno na ndako akomona ne ntina nango te eza dépression akotonisa banzungu ata 20 50 alambelaka nango te mwasi wana asombaka mbongo yongo kosomba nasombaka kaka mais okokama asomba nzungu panda 5 ans nzungu wana ezalaka likolo alambela yango te donc ezali dépression soki akoti azosomba ememaka mpe na molimo ya pauvreté emema mpe na molimo ya pauvreté
donc eza biloko moko il faut kotala malamu ndenge nini ozali kovanda surtout to aider bana na biso to sololaka na bana na biso faut kotunaka bana ba question tuna mwana olali malamu olamuki malamu journée leki bien nini eleki malamu ezali très nécessaire olongolaka bana na nini wana ya dépression mwana mosu ataka na posa sala likambo baninga baosala me akosala yango te dépression mwana mosusu omona baviola ye abombela yo ezali dépression moto komema biloko wana ekobima na dépression tomona ba jeune fille mosusu boyebi te nini eleka me omona baviolaka ye na bomwana mutu moko asalaka ye mabe na bomwana abetelango mpe lisolo te mpo moya aloba eza te après abandi kopusa nazokoka te akomi na dépression amipesi tort ke mutu wana soki asalaki nga mponga nalataki bien te mpo nasalaki boye mpo mutu wana bato wana basalamaka bakoyebi soki lokola olataki jipe wana mutu otiraki ngai lokola osalaki boye banda kosekisanga yo mutu opusa ye ngai nasala o likambo bongo elakisi ntango wana mwana wana akoyeba lisusu te amipesi mamako tort ezali mpo na ngai yango papa bato aviolaki ngai non eza mabe mwana na okoma na dépression so akomi na problème wana ekoma ti abandi kokota bahôpital ti akoluka komiboma soki omoni oza bongo okepa docteur ayebisi yo te nga namoni lokola tosololi boye me esimbi te namoni ifo kende na psychiatrie eza mabe te kende secret na yo momu tokobombango psychiatrie ezali ete ezaka mpona bakisi ezali ke bakomeka yo kisi oyo esimbi te oyo mpe esimbi te soki bamoni bakisi oyo bapesi yo une semaine esimbi ou bien esimbi te bachange mosusu soki bamoni kisi oyo bakopesa yo esali yo lokola 1 mois be 2 mois esimbi kati na yo alobabi bon kisi na yo mpenza yango oyo bapesi yo baordonnance na bakisi obimi obandi komelaka bakisi wana avec le temps soki ozali korespecte cure wana okomona babandi kodimine badose nango bango moko bazodimine badose bakataka dose te bakataka cure te bango moko bazodimine badose nango ti okomona omela yango kaka omela 5 okomelaka moko avec le temps omona omelaka moko mais ozokende susu pa thérapie okende susu pa psychologue obosololaka avec le temps soki okomi na yo bien okomona mpe bakisi mpe esili na aide ya nzambe mais batata na bamama tolamuka dépression ezali koboma oyo ezali bana na biso dépression ezali koboma société na biso dépression ezali koboma ngai na yo na yango wana tolamuka toedane mpona babiloko mosusu ezala te pamba te soki mabe ye ezali kitoko te na bana na tutomona bana libanda moyeba te mwana na osala badesordre na gare mwana na azobunda na bato mwana na osala badesordre na gare koma soki ndenge ni cigarette masanga boyebi te nini ya viva na vie ne mso aza na dépression yango bamama tosala tosolola na bana batata bosolola na basi na bino boluka kimia na bandako na bino pamba te ezali na nerf nyonso te banerf nyonso te ezalaka solide ezali na banerf mosusu ezalaka solide te asupporte na moma moko ka akomi na problème na yango wana ngai mama Magina alobaki lelo tosolola sur dépression toyeba eloko nini tokoki kosala mpona biso eloko nini tokoki kosunga mpona esunga ngai na yo na société na biso na futur ya bana na biso ekozala eloko moko ya malamu makasi mama esengeli oyo kaka otalaka bavideo oyo ezali ya malamu lobi okomona ekosunga yo okoyeba ete likambo otina tala ngo mwana osala boye tina tala topartageaka mpe bandeko mosusu bamonaka topartageaka mpe okomona eloko eza nango malamu me yo otali kaka mpona yo moko bombi partage na mire na yo partage esika ozali mpona moto mosusu azali mosika azwa mpe aide wana mais ezali maladi ya soni te ezali kaka nerf moko ya motu ekoki lisusu te ebandi kopete ebandi kolemba ezali kopete na yango wana ngai na yo tosala makasi toyeba ete maladi ezali na mokili mais maladi nyonso ekozalaka kaka mpo motu azwa mpe guérison luka nde place ya malamu solola na motu talisa likambo okomona ete okozwa solution. Merci beaucoup natiki bino nde tokutani na bavideo mosusu ndenge nzambe akopesa biso mayele pekimia. Merci beaucoup, ciao, de gros bisous. Ngai wa bino mama Magi Tandilwa MT mbote.